Jetili production banana nzambe bato ebele bazali kotinde langa ba photo ya ba signe ya Weranson peuple de Dieu na fungula ki débat pona kola kisabino ete ba signe oyo signification yango peuple de Dieu ba signe oyo okomona yango esika ya moto pamba te okomona yango kaka esika ya ba célèbre bato oyo ba yebana mingi botala signification na yango yango yo peuple de Dieu ezali signe satanique okomona yango kaka esika ya ba star moto pamba boye okomona ye na ba signe oyo te peuple de Dieu ezali contrat satanique contrat ya ba corne bana na nzambe ndeko na biso Weranson star na biso Weranson bino moko oyebi Yemoko a présenté que ma contrat na ye ya dragon bana na nzambe oyo eningisa kamboka sikoyo a koti na contrat ya ba corps bana na nzambe bomona ba kolo satan oyo atali ko pesa ba contrat ya ba corps pour na succès ya mokili succès ya monde peuple de Dieu botala sikoyo ndenge makambo yango ndenge ezali ko kende contrat oyo okomona yango kaka esika ya ba grand star ya ba célèbre ya ba ministre ya ba kondi ya mboka peuple de Dieu contrat yango ezali contrat satanique peuple de Dieu yango comme bino bozali na miso ya komona te biso nzambe azali ko utiliser biso pour tola kita bino makambo oyo kwete Boko ya na mabunga te peuple de Dieu bomo na sikoyo bino moko na miso na bino ndege ndeko na biso Weranson akomi akoti sikoyo na contrat ya ba corne après kaka bino bato boko ya koloba ete mwasi na ye azali mama pasteur peuple de Dieu mama pasteur na ba signe ya boye na ndako na ye peuple de Dieu totika kosakana na liloba ya nzambe tango kanda ya nzambe eyakaka biso bato bazali ko signaler biso tozali ko signaler bino bo fungola miso bana na nzambe le